Ela. Amilengela lisusu. Amilengela lisusu lisusu. Komilengela e correspondre te ele makambo toloba. Komilengela te faut koma mosusu. Te amilengela. Amilengela na ndeni. Amilengela parce que Nzambe mm. camarade ya motu te. Voilà. Tango yo oya kosala video soki pona ko se manquer na motu. Mm. Ose manquer na motu. Mm. Tala soki motu abotaka bana ebele pona kitoko. Mm. Mais ya Gabi aka na bana mibale te. Voilà. Ya Gabi. Mm. Hey, nga nayebi ya Gabi eh. Ya Gabi. Ya Nene. Ya Gabi soki akesomba ntaba na Ethiopie na Victoire. Alati jipe na mokuse. Eh, nanga otala te, akangi ba nya ntaba. Nani akotala ye Gabi te? Voilà référence na théâtre. Libumu plat. Bassin bimi. Ozo comprendre? Soki totali kitoko ya Gabi osuka ya bana mibale te. Ekombo te, biso mpe tokoki koya kotenir ye rigueur te. Mais lokola toyebi bango, balingaka mpe kosintegre na kati ya bamakambo oyo mpe concernaka bango te. C'est-à-dire toyebi déjà eloko eza kooriente na molimo ete otinda ye asala eloko wana. Namibatela, namisilama. Soki Nzambe akosala nga grâce nabota su na mariage lelo naboti Victoria na kati ya mariage. Voilà. Ozo comprendre? Soki eza na moto mosusu arataki deya basentaki ye te na age moko boye, na age ya puberté, na age ya puberté barataki basentaki ye te, et maintenant ntango adépassé déjà age ya puberté basente ye te, alors akose ressaisir, avanda kuta na moto moko boye, abala ye honore mpo bando bota bana ye. Ozo comprendre? Mais yo kuta na opportunité basentaki yo, obotaki mwana wana, ta mosusu basentaki yo. Sikoyo ya moto oyo na aboti te mpo basentaki ye te, ya ye nini? Aboyaki basente. Aboyaki na ye basente ye, arataki na ye kosente. Loba. Ozo naoloba mabe? Toloba bien. Naolobisa question. Ah, continue. Moto barataki kosente ye. Sikoyo après babengaka ni puberté. Puberté. Arataki sentage. Sentage lisusu. Eza mpe motu Nzambe asali. Sikoyo yo oboya yango mpo nini? Abi misisa na elongi, boboma na make-up. Eh, Marie-Jeanne oza belle. Mais Marie-Jeanne oza mokolo, oza yaya mokolo mpenza neti nga boye na respectako makasi. Oza yaya mokolo, oza vraiment yaya, oza mpe mama. Santiago oyo akota na bafutilité moko boye. Surtout na kokota futilité, kokota na bamakambo oyo ezoconcerne yo te. C'est ça. Biso toyebi ke yo obandaki nini na maa Thérésia, mais toyebi te makambo nini nyonso oloba na soki olobelaka maa Thérésia. Marie toujours plus loin. Toyebi te. Lelo soki Bellevue akufi, Thérèse afungola champagne, amela. Yo ba propos, Marie ba propos mo blessante. Boza bayuma. Boza bayuma, bomikitisa ba valeur bino moko. Sans exception. Bomikitisa ba valeur. Ba valeur oyo boyaka kopesela biso. En tout cas théâtre ekufi. Théâtre ekufi. Yo yebisa, yo yebisa ngo te lipati na so otemisi lipati na Marie-Jeanne. Marie-Jeanne aleki lipati. Mamu lipati asala na Congo, Marie-Jeanne asali te. Peut-être akufi nango kaka actuellement parce que tozonga mpe ata na ba 2000 et quelque awa, peut-être eza nango mpe bien. Oyo Bijou afinga asila soso, bakangisa ye. Ya Bijou afinga asila soso, bakangisa ye Bijou. Voilà. Abima kaka. Kaba kaba aboma ba abando boma bato. Babotoli eloko no moto na moko bazwi bakoti prison mais babimisi ye. Mort d'homme kutu. Ozo comprendre? Parce que so bayi balandela nyonso wana, c'est que kangisa na ezala. Voilà. Oyebi ke kangisa na ezala. Toko encourager yango te. Toza de cœur na Yagola. Toza de cœur na eza ba risque ya métier. Mais ce qui est sûr, obima kaka. Ce qui est sûr. Eh, obima kaka. Mais est-ce que tant bokangisi bongo, c'est que na ba chroni na bino pe, na ba chroni maman na bino pe. Bon interdit bon ba komba bato. Il faut on se voile pas la faut ba vérité, faut bon Sarah a finga si la matin midi soir. Faut ba vérité, Sarah a finga C'est que j'ai compris matin midi soir. S'il a fallu. C'est faut couronner c'est le numéro 1. S'il a fallu. OK. Au moins na confirmer ka ton oyoki ke bakangi Yagola. Na bisi la fallu. Po soki eza na personnalité ya mutu ebeba na vie. Sila. Bakangisi ya Gola, c'est que koto oyo mpe il faut babenda matoi. C'est que bati kosala émission mpona Sila. Te, babela bato, faut bakangisa mpe moko mpo eloko mpe kekeka piken piken. Yango natuni, c'est que batiki kofinga Sila. Ozo comprendre? Voilà. Mpo bafinga mpena Sila na nkombo ya Sila, eza nkombo na ye mpenza. Yagola obima na ye kaka. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Bawezi baza. Wana tshona nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Cams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Ah, Bakongo, wana ya bongo. Donc, awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc, eza espace na make-up nde esalama awa. Donc, awa ozala décité. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okola perruque, tout location Ah, ta voile eza na kati ya Brazzaville. Donc, Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, 123. Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. De Carré Bachia, bienvenue chez nous, mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend l'heure à laquelle vous allez nous capter sur nos différentes chaînes, mesdames, messieurs, très heureux, très ému, merci de nous avoir choisis pour vous informer. Je dis un grand, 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 grand merci. Abonnez-vous massivement sur notre différentes chaînes, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Laissez-moi dire, à chaque fois quand on se présente devant vous, c'est pour vous tenir compagnie, c'est pour vous informer. On a dit, on toloba toujours l'habitude, tozwa mbando, tozwa mbele à côté, bino compagnie, à informer, bino à divertir, bino, pourquoi pas qu'on déstresser, nous, peut-être vous avez des problèmes en famille, en amoureux par-ci par-là, mais quand vous suivez, quand vous regardez des Carré Bachia, vous êtes tellement très heureux, très satisfait. Merci pour vos commentaires, merci pour vos soutiens. Je demanderai tout batala biso nan ba s'abonner, te bo s'abonner ebele ebele ebele, bo like, bo tika ba commentaire, surtout vos soutiens spirituellement, moralement, financièrement, ça nous fera énormément plaisir. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire à tout babotama lelo, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Nos sincères condoléances le plus attristé de ma famille, tout baza éprouvé, au nom de Deux Carré Bachia et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Aujourd'hui, c'est cet endroit, espace Empire à Lenzo, nous sommes dans la commune de Bandalungwa, nous sommes dans la commune de Bandalungwa sur l'avenue Tongoni, référence terrain dit et Joël, de commune Kawana, au côté espace Empire à Lenzo, relais Kitoro, Masanga Kitoro, grand merci à vous. Ici, il y aura d'accord avec moi, à Fouela déjà caméra pour dire déjà bonjour et bienvenue à Josman Malika. Bonjour Dekaré Bachia, bonjour à tous les abonnés de Malika Officiel TV. Bonjour na abonné ya Vérité, Vérité News. News. Vérité News, voilà, l'émission ils a partagé. Et bonjour na batutu ba soutenir biso physiquement, moralement, financièrement et puis spirituellement. En tout cas, on vous aime beaucoup. Merci pour notre soutien na bino vraiment partout dans le monde. Au besoin continuer toujours de soutenir biso. Merci beaucoup derrière la caméra Yannick Yura. Et merci beaucoup à Mijimo Paradis Bana Sukanzambe. Merci de ba partenaire na biso nyonso. Bapartenaire na ngai oyo tozalaka na bango na Malika Officiel TV, Riti Bote Nzambe ya loposo, boconsommer babaume de lèvre na biso. Olingi mbebo na yo ezala kitoko, olingi lèvre na yo, yango wana mbebo te, hein? Lèvre, mbebo ouais. lèvre te, hein? Lèvre, ouais. Voilà, mpona mbe na otuna su te. Non, ozonga kaka. Olingi lèvre na yo ezala kitoko, en tout cas babaume de lèvre ezali wana chez Rite Beauté. Olingi loposo na yo ezala kitoko, loposo na yo engala, oza motu ya mwindu, motu ya pembe, toza na bagamme nyonso ya caramel, bagamme ya caviar ezali mpona bato ya mwindu. En tout cas, toconsommer baproduit na biso, ekosala biso vraiment bien. Et merci beaucoup mon vieux, la ponctualité dans le son, Gelor Boulangongo, Boulangongo, ya ba Gelor, ma partenaire à vie. La ponctualité de l'essence, ya lobaka pa salaka mauvais galère Boulangongo. Et merci beaucoup na bino tout oyo bozalaka toujours scotché pour na soutenir biso moralement. En tout cas, je sais qu'on est ensemble. Voilà. Voilà, je sais qu'on est ensemble. Avant tout, on va sujet surtout mais qu'on solo oyo le 19 bana nzambe tout mutu nyonso oyo alingaka la bonne musique le 19 mai oyo tokutana biso nyonso na stade de Martyr avec la réserve de l'Éternel, le pasteur Moïse Mbiye. Josmania Malika, comment la pasteur Moïse Mbiye na stade de Martyr? Ba impressionnant d'abord. En tout cas, ba impression na ngai eza vraiment kitoko, eza bien. Bana nzambe nyonso tobengi bino, tobengi bana nzambe nyonso na bana Satan, na ba Jézabel, na ba o Bato nyonso. O bamama zeke, o bamama balalaka pongi te. Oyo bafia sokolisa sokola. O nga fi ya sokola sokola. Ya chaque chose à son À son temps. Temps. Tokende kokumisa Nzambe le 19 mai avec pasteur Moïse Mbiye. La raison de Tolobi l'Éternel. jour yango, balobi baange bakokita, tokoyembela Nzambe, tokobinela Nzambe, tokoadorer Nzambe na manière nyonso. Tokende tosokola année 2024 avec pasteur Moïse Moïse Mbiye. Mbiye. Bafille ya ngambo Egypto, boya na ngambo ya Israela. Pe molili, Bafille ya molili, lumière boya ezali. na place lumière eza na Israela. Boya tokumisa Nzambe elongo, boya tokumisa Nzambe, totatola monene ya Nzambe. Mingi bandimaka te bakokota 2024 lokola babiso oyo. Tokoti 2024, pourquoi mpo nake kokumisa Nzambe na ngai le 19 mai na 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 stade stade de de Martyr avec pasteur Moïse Mbiye. Tokopesa bino baplace oyo ya kosomba. Etekama déjà na Oza na Illico Cash. Illico Cash, oza nango, okende somba billet billet na yo. 5000 francs place En tout normale, cas, 100 $ VIP. Voilà, aux anneaux de cité. Ba surprise pe ekozala pe Ba ebele surprise eza na concert, ebele, voilà, bana voilà. na Ba Nzambe, compétition boya, oyo esalama na stade. tokumisa Et on Nzambe. appelle, on dirait moi festival mo ezala wana. Tozoboya kobelela kaka bana na Nzambe, yango omoni tozobelela bato nyonso. Nyonso. Voilà. Bamama sokolanga, bamama zeke, bafille ya zeke, Bato boya, nyonso. tokende tokutana kokumisa Nzambe. Mpona Ekozala bacommerçante o makambo ozosala ezosimba Bato te, badi nanga ezodinda. yaka, Yaka. yaka tokumisa Nzambe. Onga mpe peut-être kopoma kobota, kona obota mpe te, nazobala te, yaka mpe kuna peut-être na louange. Babi il siège au milieu de louange et d'adoration. Amen. C'est-à-dire tant qu'adoration eza makasi, tant mpe louange eza makasi, tant mpe Amen. mimonisaka. Amen. Bible elobi chanter, c'est prier deux fois. Voilà. Tant tokochanter, tant tokoglorifie Nzambe, kozala pena mpona lokumu ya tata. Lokumu ya Nzambe. Nzambe. Nzambe akomi nde babaka maputulu ya komata makala Ekotikala. makotikala. Merci beaucoup bato kotala biso. Merci à madame Rokia Camara de Prix Paris, merci à Edwige Kabouikou, un de ces quatre matins, je crois, tozali na Kisasa awa. D'avance, joyeux anniversaire à vous déjà, Edwige Kabouikou, trois fois star, mams de mon cœur. Voilà, Josemania Malika, tomekobeta no makambo ekoleka na réseaux sociaux. Tomonaki sortie médiatique to mpe tomonaki video moko oyo ndeko na biso Marie Jeanne asalaki mpona koconscientiser bandeko nde bacomédienne oyo babotaka te, oyo peut-être babiso batraitaki Marie Jeanne ndete bandeko kose moke na baninga lokola yazwi ngolu akobota, apesa baadresse. Mais apparemment totel mpe bagia Gabi abi ye mpe ntango alekaki émission, Marie Jeanne atangaki ndenge komwa mutu te, mais ko bato bandeki koannexe yango epa sila. Mais tandis que Gabi abi kuna te, ate na entourage mpe ya ye moko nanu Marie Jeanne ana bato mpe babota te, mpo toyebi ke Marie Jeanne azalaka famille libota, komona kopesa message ye mpe kocritiquer Bellevie indirectement te. Bon, ce que moi je peux dire eza kaka que deux carré omoni na vie. Bon, biso tokoyi na biso koya kotenir ye rigueur te, Rigueur te, hein. voilà. Telefone ezalaki ya ye, video ezalaki ya ye, maloba ezalaki ya ye. Ozo comprendre, motu nyonso aza libre ya baopinion na ye. Mais na likambo ekoti bana, yaya, toyebi famille moko boye ebota mpenza bana 5, mama natikalaka na mwana moko, 4 nyonso bakufa. Ozo comprendre? Lelo tomona bamama ebele na banzela boye, omona ye aza na bana te, abota te, mais oyebi vie na ye Origine na ye te. Te. Nini oyo ye akutana nango na vie po ase retrouve na bana te na maboko? Ozo comprendre? Soki akosala yango, soki asalaki yango mpo amisepelisa, po soi disant Marie Jeanne mpe aa na bana so 4 5 te, je pense pas. Moko on dirait. Ozo comprendre, soki asalaki yango mpo amisepelisa, eza problème te, seme ye mpaki ekobakisa bana. Mais soki asalaki yango mpona kose manquer na mutu moko boye, lokola atanga ekombo te, biso mpe tokoki koya kotenir ye rigueur te. Mais lokola toyebi bango, balingaka mpe kos'intégrer na kati ya bamakambo oyo mpe concernaka bango te. C'est-à-dire toyebi déjà eloko eza koorienter na molimo ete otinda ye asala eloko wana. Esprit ezo animé. Esprit oyo eza koanimer asala eloko wana, c'est-à-dire yango toye mpe korépondre ye, c'est-à-dire ela. Amilengela susu. Amilengela susu lisusu. Komilengela e correspondre te ele makambo toloba. Komilengela te faut koma mosusu. Te amilengela. Amilengela na ndeni. Amilengela parce que Nzambe mm. camarade ya motu te. Voilà. Ntango yo oya kosala video soki mpo na kose manquer na motu. Mm. Ose manquer na motu. Mm. Tala soki moto abotaka bana ebele mpo na kitoko. Mm. Mais ya Gabi aka na bana mibale te. Voilà. Ya Gabi. Mm. Hey, nga nayebi ya Gabi eh. Mm. Ya Gabi. Mm. Ya Nene. Mm. Ya Gabi soki akesomba ntaba na Ethiopie na Victoire. Mm. Alati jipi na mokuse. Mm. Eh, nanga otala te akangi bania ntaba. Mm. Nani akotala ye Gabi te. Mm. Voilà référence na théâtre. Libumu plat. Mm. Bassin bimi. Mm. Ozo comprendre? Dans la très bien. Soki totali kitoko ya Gabi osuka bana mibale te. Mm. Ozomona eh? Voilà. C'est-à-dire na vie soki olingi oyo bando oya ko sous-estimer eza te soki ngai mpo na na mayo na nga oyo mm. nakende ko sous-estimer moto aza nango te. Voilà. Nani ayebisi nga ke naolala naokufa nango mm. Nani ayebisi nga ke nde naolala naolamuka bolobi naolata yango mm. Nani yango ayebisi ke soki oya ko sous-estimer motu mpo motu moko abotaka te mm. to aza na mwana te mm. Ke yo nde ozala mwana yango ti nani ayebisi ke oyo yo obota na ozala na bango ti suka mpe nani yango ayebisi yo ke nani yango alimite motu wana oyo oyo kosalela video ozo sous-estime ndenge aza na akobeta te. Mais nga na okamwa Marie Jeanne aza mokolo na age na ye akokoma na baniveau ya kobwaka kuba yo obokela mpe nani. Voilà. C'est-à-dire yango yango toloba ti otangi kombo te, mais lokola toyebi position na yo mpe toyebi na balégèreté bokota nango na bahaine oyo bokóma nango mpe bolata na likambo owela mpe na moto eyebani te. Yango toyei kaka koattaquer mpo biso toyebi. Ozo comprendre? Toyebi na vérité ya likambo mokolo jeton. Mais lokola otangi nkombo te, moyebi biso mpe toya kotangi okombo eza te. Yango biso mpe tokocompléter ka likolo maloba oyo olobi na video. C'est-à-dire soki yo elingi sous-estimer mpo moto wana aza na bana te, Nzambe basalisaki baje te. Boso moto wana aboti bana, aboti mapasa 4 mbala moko, oloba nini? Yo oza na mwana moko. Mais bana mpe baobetela tolo. Motu batuninga na question bina ekaka bana mpe baobetela tolo. Elobi ata ya Gabi na sincérité na ye, ya Gabi abike nga basentanga, mais bana mpe basenta mpe bino me bokosala bango bavanta oko babala bino mpo bato mosusu projet bazalaka ke nga mpo babala ngai après bandi kobota. Eza problème te. Mwana mpe ya kosente na mwana mpe babali abotami na ndako ya mariage, bango nyonso bana te, bana baoka bana baza mpe kaka bana. Tunanga nini, baza mpe kaka bana. Mais yo koya nde kosous-estime mutu te. Kotiele point te. Parce que avantage na yo eza kaka mpo yo basentaka okala ye moto wana. Sikoyo nao basente te, lokola mpe basente ye mpe te, apréféré basente te babala. Ngai naboti mwana ngai na bojeunesse. Lelo il a 15 ans. Différence ya yaya liboso na Victoria, bana écart ya 15 ans. Apusana te. Oimagine, donc alokola papa na ye. Donc c'est-à-dire lelo so bakoli, Victoria omona akomona Taylor lokola papa na ye. Ozomona nde tobenga bango bayaya, bayaya liboso. Ozo comprendre? Écart wana eza po nini? Parce que namoni ke nabotaki mwana na bojeunesse et après mpona honorer mpe baparent na nga, namilengele, namivandisa, namibatela, namisilama. Soki Nzambe akosala nga grâce, nabota su na mariage. Lelo naboti Victoria na kati ya mariage. Ozo comprendre? Soki eza na moto mosusu arataki deya, basentaki ye te na age moko boye. Na age ya puberté. Na age ya puberté barataki, basentaki ye te. Et maintenant ntango adépassé déjà age ya puberté, basente ye te, alors akose ressaisir, avanda kuta na motu moko boye, abala ye, honore mpo bando bota bana ye. Ozo comprendre? Mais yo kuta ye na opportunité, basentaki yo, obotaki mwana wana, ta mosusu basentaki yo. Sikoyo ya moto oyo no aboti te mpo basentaki ye te, ya ye nini? Aboyani basente. Aboyaki na ye basente ye, arataki na ye kosente. Loba. Naoloba mabe? Tout va bien. Non, bisa question. Ah, continue. Moto barataki kosente ye, sikoyo après babengaka ni puberté. Puberté. Arataki sentage. Sentage lisusu. Moto arataki na age ya puberté, arataki sentage. Sikoyo ntango aleki déjà age wana oyo ya kosente. Bazwaki na motambu te. Et maintenant a se ressaisir. Amoni kaka te lokola esi na raté déjà âge wana, semene se ressaisir nanga, nazwa temps nanga ti bakobala nga, apo nabota mwana nga. Sikoyo ya ye nini soki yo basentako avant? Yaka biloko très important, bango nyonso nini baza balonga longa bango bazemi. Voilà, eza po te je salue la présence. Mais madame, elle est Lion Alenzo, bon espace. Likambo monene bo, elle est Lion. Elle est Lion. Ezala Lion. Tala apprendre te. Apprendre te, emona. Apprendre te, eza te mpenza. Komona des courtes jambes bombées. Chargé, voté, tout tout. Maman. Voilà. On te salue, madame. Donc toviole moi territoire moke quoi. Par rapport à donc D'accord. Ozomona. Ok. Sikoyo ya ye nini? Ye Gabi wana ndimi basentaki ye Gabi. Soki lelo banani Bagaita. Bagaita bakoli bongo parce que basentaka. Akola na bana nzela moko. Akola na bana na ye. Bazalaka soki mpe basentaka ya Gabi te, peut-être na âge na ye Gabi olinga basente te, mpasi sepesa bino abota. Ozomona. Et maintenant esali nini? Esali nini, voilà. C'est-à-dire c'est que yo ocible nde communauté ebele na théâtre oyo barata kosente bango na puberté. Na partie place yo mpo ozali selon l'histoire. Kasi te, toza na biso kutu na posa ya kolobaloba mingi te. C'est-à-dire toloba kaka ke alobe atelemeli communauté ebele oyo baobota te. Ozo comprendre? Voilà. Biso tokoloba kaka te ke alobeli moto eteli te. C'est-à-dire olobeli communauté mo boye ebele oyo yo moko ose retrouve na kati. C'est-à-dire moye tokondane oyo eza te. Voilà, moi tokondane eza pe te. Po oyo osala oyeba te. Mais comment la paix Gabi lelo nde bakoma kotraiter, on dira azalaka porte parole ya Sila? Est ce que kama ozala so babi ke aka toujours badéfense ya Sila, akela badéfense ya bacomédien? Kasi ntango banda odéfendre bato mosusu, banda olingi peti mpo deja koma odéfendre Sila, bosila nde aomérite badéfendre ye te. Sila mpo amérite badéfendre ye, surtout akoma ne ya solide, alobaka na ye te, aomérite mpo badéfendre ye. Badéfendre ya motu aza oyo aza azo bobambeli makambo oyo oyo eza ya ye te. Aza victime ya innocence. Aza victime ya innocence ya makambo ebele oyo boya kobambela ye. Babengaki soso, Sila aza soso. Sikoyo so baye otuna ye Gabi, ya Gabi ye oyebi ke Sila azalaka soso. So ye Gabi ayo défendre ke te aza soso te, bobenge défenseur ya Sila. Aza soso te, yango adéfendre ye. Siko bobenga Sila soso ti, est ce que Sila aza soso? Non. Tu vois? Voilà. Bosepela ye Gabi adéfendre bato mosusu, mais soki aye kodéfendre Sila, ekomi bobenge porte parole. Injustice yango eza nini? Ye Gabi okefuta na yango, afuta ye Gabi ndako. Nani yango akesala ye Gabi suki oyo akenda kosala wana? Ye Gabi aza leki ya motu te, banso ba génération moko. Ye Gabi aboya kutu d'ailleurs noki mokolo te. Ye Gabi no déjà no akata âge te. Bato bakata ba âge toyebi bango. Ozo tala neti boye, alongola mpenza une grande partie ya vie, une grande partie ya vie ya moto, olongoli âge. Omikosinoka mwa moke. Ozo comprendre? Olando bien. Mais Sila ndima na ye âge na ye wana, mais alatela yango bacoupe. Tala forme na ye. Alatela yango bajupette na kisoso na ye, na kimokolo na ye ba 60 azalaka nango tututututu, amesanisa âge na ye na nyonso. Sikoyo bobenga ye Gabi porte parole ya Sila par rapport à quoi? Bayebi basortie médiatique mingi ya Gabi, azopenche kaka na aile moko ya babaku. Azopenche parce que azomona ke mwana bato aza victime, fille ya bato aza victime na makambo oyo bozobambela ye. To na 2024, motu na motu alata likambo na ye. Chacun porte sa propre charge. Motu na motu alata likambo na ye. Oza songisongi, oza songisongi neti nga nazalaka songisongi, nalateli charge na nga ya kisongisongi na nga. Ozo comprendre? Voilà. Mutu na mutu alata eloko na ye. Oza hypocrite, ezala hypocrite. Nazalaka mpe hypocrite. Ozobisaka exemple yo moko, pourquoi? Kasi eza biloko batraitaka nga ti bosiko naboya yango, nawanga nango. Okomisanga baqualité nango. Eza yango, mais na, je comprends ke bato balingelanga yango mpe kaka bongo. Soki mpenza ezalaki mpe, ezalaki mpe mabe, mais bato bakimanga po eza na bato ebele balingaka kaka kose victimiser. Soki balobi naza boye te, nga kutu te, eza nde ye boye na boye, bolingaka kose victimiser mpo bamona bino bozalaka bien. Soki naa mabe, naa mabe. Nzambe akelanga parfaite te. Naza mabe, naza mabe. Naza baqualité na ngai na mpe. Naza baqualité na ngai na mpe na mabe na ngai, mais nakozwaka mabe na ngai te, nakomisa yango ka malamu. Malamu, voilà. Te, mabe ezali mabe, malamu mpe eza. Mais soki eza na bato bakolinga ngai na mabe na ngai wana mpe, yango nde tobengaka c'est la famille. Ozo comprendre? Mais malamu elekaka nde bolamu, mabe na ebele. Voilà, bolamu ezalaka ebele. Mais eza na bato misusu, mabe ekóma na 90 % koleka na malamu. Elongi kaka bana malamu, semblant kaka. Victimisation toujours. Semblant kaka, ye kaka na baproblème, ye bafingaki, ye balobaki mabe, ye kaka, ye kaka. Biloko mpe komela mpe sia, mais sila na manière solide. Makambo ebele. Bacrise, tose retrouve na hôpital 2 jours, 3 jours mpo na yana biso moko ya bogare ya poto. Ah, nabosani, nalobi boye, manya na likambo osoloba, likambo bike mpona communauté moma komona to wana kombo ya Marie Jeanne. Certes, bavideo nazosala, mais azotanga nde bakombo te. Mais ntango azobwaka bajeton mpona bandeko ne ya communauté, entre bango mo les comédiens baomona te ke azotouche bapartie fort. Pourquoi j'ai dit ça? Toyaki na réseau sociaux, biso nyonso tomona ya Bijou la Reine, président Saisai, barévoquer na groupe Aimons-nous vivons parce que atraitaka silaka de soso, atanga mpe kombo asila pe te. Mais comment expliquer ntango moko na bango azocontinue kobwakaka bajeton, kofinga bato makolo mosisa, machin machin? Pourquoi pas kointerpeller kozaki etika? Aza video mabi ke ye aza makolo mosisa te, aza kitoko, atya make-up apamba te, atya make-up par hasard nde atya make-up lelo, alekisa temps soir, atya make-up heure nyonso, anga azala kitoko, yanga bikasi. Biso mo mpe na réseau sociaux toyebi bato batya make-up mingi, mais moto oyo azolinga alobelani eza ye te, po biso toyebi nde bato batya mpe. Barévoquer ya Bijou kutu na likambo ayebi motu na makolo te. Mais ce que ye azobeta bajeton, abeta mpe bajeton, toyebi mpe motu na makolo te. Pourquoi bakosa mwa eloko moko mpe tosentir kaka président mpe théâtre existaka na anglais to? Bongo so bayi barévoquer, babanga ye. Marie Jeanne aleki ye Bijou ya Reine nini? Voilà. Aleki ye Bijou ya Reine nini? Ta mosu ye moko mitala te. Atia make-up apamba te, ye so atie make-up, atia make-up par hasard, atie cils ye moko, atie lentille ye moko. Kasi bato misusu mpe batia make-up, batia mpe make-up mingi mpe te, mpo aota mpe ata atie make-up, aobongaka te, abaye na ye. Epese te. Epese nango te. Emaka normal kaka. Omoni sile atia make-up mingi te, mais so atie make-up ezwaka, ezwaka mpenza. Mais sila mpe atia make-up mingi te. Mimi te. Te, so toyebi tobimisa mpe bafoto mingi esila mpenza bo babengaki mokolo po anini ke apo atiaka make-up mingi te ti. Obike kama so tolanda ebe peut-être yana moto alobeli, toyebi mpe. Toyebi na biso te, mais ngai na otanga nde soki bakomba bato batia make-up mingi te, neti sila atia mingi te te, mais oyo yo alobela na ye mo ayebi, biso tokoyo tagele te. Tokotagele te, ye mo nde ayebi neti nde ayebi o soki ye aza na mokolo masisa misisa te, ta mosu amitala nde mpe bien te. Nayebi nanga moto alobeli te, ta mosusu mpe amilobeli mpe ye moko. Nazwa mwa indice ya motu alobe na ndenge ya soubassement. So nakota na soubassement, naluka basous-marin bakita mpenza na se ya likambo na profondement, nakodéchiffre motu yango. Mais so natala baangle mpe par rapport mpo baindice epesama mpo makolo déjà, akobeta ja makolo, indice eza ja indice na la poste abengango indice akosi yoka. So crime esalami awa, so peut-être elo nanga oyo natiki awa, babaki eza indice seke dekaka alekaki awa. Indice oyebeni teleki makolo indice. Soki tokota na sous-marin, na sous-sol, tokoki déchiffrer mokolo likambo ya mokolo. Parce que eza na bato mosusu mpo makolo. Nabi bato mosusu, bato basalaka confusion. Okoki oza monene, mais makolo no eza mike. Voilà. Mpo na oleze bato te, toyebi bato mosusu bazalaka minene, makolo ekonda, na théâtre bazali. Tel que? Te, nabi mpona deya na bibisi moko lese te, c'est-à-dire na obimisa te, mais bazali. Parce que soki yo osala confusion, ta mosusu mpona motu moko oyo oimagine, topréféré atanga kombo, mpo biso sikoyo toyo otanga yeba kombo bato toyeba ya minene me makolo konda ya misisa. Kamnene boye. Eza tai motu Nzambe asali sikoyo. Oboyango mpo anini abi misisa na elongi, bobomba na make-up. Marie Jeanne, oza belle. Mais Marie Jeanne, oza mokolo, oza yaya mokolo mpenza. Neti nga boye na respectako makasi. Oza yaya mokolo, oza vraiment yaya, oza mpe mama. Santiago akoki kokota na bafutilité moko boye. Surtout na kokota futilité, kokota na bamakambo oyo ezoconcerne yo te. C'est ça. Biso toyebi ke yo obandaki nini na maa Theresia, mais toyebi te makambo nini nyonso oloba na soki olobelaka maa Theresia. Marisa toujours plus loin. Toyebi te. Lelo soki Belgique akufi, Thérèse afungola champagne amela. Yo bapropos, Marisa, bapropos mo blessante. Boza bayuma, boza bayuma, bomikitisa bavaleur bino moko, sans exception. Bomikitisa bavaleur, bavaleur oyo boyaka kopesela biso. En tout cas, théâtre ekufi, théâtre ekufi. Yo yebisa, yo yebisango te lipati na so otemisi lipati na Marie Jeanne, Marie Jeanne aleki lipati. Mamu, lipati asala na Congo, Marie Jeanne asali te. Peut-être akufi nango kaka actuellement, mpo soki tozonga mpe ata na ba 2000 et quelque awa, peut-être eza nango mpe bien serré na bakaleb, bagroupe Sinak eza serré na basimba, eza na simba, mpo soki tolandela mpe bien na likambo mpe nani bengo ta barizanga ni chose panya malika. Marie Jeanne auta ya groupe nini? Epa nani, président ya pembe. Batista. Batista. Mpo soki tolanda mpe likambo mpe on dirait barando ozwa mingimingi na côté ya bato ya sina, ya bato ya simba, on eza rancune mo beuta banda simba, mpo ozomona ke bato mosusu bazobima na bazoutilize bango mpo basala mwa biloko mwa ata bamarke. Basali nde nini? Sila aza ka Fally. Bazo bapotana kuna na nsima. Sila aza ka Fally, oyo batiki bapotana kuna so bamipesa nani, so badepiki baa na kati, basele oyo baa na kati, Sila afali. Voilà, tosi na biso wana te, tomeka kochange lisolo. Sila aza Fally selon Josman ya Malika. Bato bakotala biso, bosabone ebele ebele, bolike, bopartage, botika bacommentaire, ça nous fera énormément plaisir. Merci à Yannick Ayuba, celui qui est derrière la caméra, il a cible son image, cadrage. Un grand merci à toi, un grand merci à tout le monde bakotala biso. Josman ya Malika, sango moko ya mabe, sango moko ya mpasi ezalaki depuis hier na ba après midi, ezalaki concernant moko ya bandeko na biso oyo tosala tosala mpe mosala moko ya bayoutubers awa na nkombo ya Yagola. Azalaki arrêté injustement par la police congolaise. Les gens komona bongo, komona bakangi Yagola, bazopousse bamakambo ebele. Ta réaction d'abord par rapport ya arrestation ya Yagola? Nakangisi. En fait, il faut qu'on se le dise, la vérité. Hier, il m'a dit que akangisi ye pe te. L'autre, l'autre m'a dit que Marina, Marina là-bas. Afingaki ye Yagola. Il paraît, bapropos ya Marina, tout le monde babi bazosignaler mpe biso kuna na niveau parquet, baplainte ebakisami, bayebi mpe babakisi baplainte na bango, bamodero. Donc bato baza baebele ebele, babakiseli Yagola baproblème, basurcharge les dossiers. En fait, koyoka makambo modèle wana. Boye Bijou afinga Sila soso, bakangisa ye. Ya Bijou afinga Sila soso, bakangisa ye Bijou. Voilà. Abima kaka. Kabakaba aboma, abandi oboma bato. Babotoli eloko nomo moto na moko, bazwi, bakoti ye prison, me babimisi ye. Mort d'homme kutu. Ozo comprendre? Parce que so bayi balandela nyonso wana, seke ekangisana ezala. Voilà. Oyebi ke ekangisana ezala. Tokoencourage yango te. Toza de cœur na Yagola. Toza de cœur na ye. Eza barisque ya métier. Mais ce qui est sûr, aobima kaka. Ce qui est sûr. Eh, aobima kaka. Mais est ce que ntango bokangisi bongo, seke na bachroni na bino mpe, na bachroni mama na bino mpe, bointerdit bango mpe bakoma bato? Il faut on se voile pas la face, il faut la vérité. Faut tomona Sarah afinga Sila matin, midi, soir. Faut la vérité. Sarah afinga C'est que j'ai compris. Matin, midi, soir. Sila afali. C'est faut couronner, c'est le numéro 1. Sila aza Fally. Ok. Au moins naye oconfirme ka ntango nayoki ke bakangi Yagola, nayebi Sila afali. Po soki eza na personnalité ya motu ebeba na vie, Sila. Personnalité na ye mpe ebeba. Balamuselaki na bato bakufa, babimisa, bakomisa mibali na ye. Babimisela ye bamadilu. Bamadilu. Madilu avie na biso, Madilu papa na biso, Madilu mpe ya sonama azonga na baminiature. Moi, je pense que famille Madilu mpe koko telemi revendiquer. Et revendiquer. Basi ya Madilu. Basi ya Madilu oyo ozalaka officiel, bana ya Madilu oyo baza en vie. Mais bato wana mpe balobaka yango mpe baza en vie ti baotambola, baolia. Baovoyage, baokita, baomata. Baovivre. Mais s'il a toujours kara, s'il a toujours, c'est que focus totikela Sila. Voilà, nazwaka maloba no, soki focus mani balobaki, tozela, totala soki focus ekozala mpa, soki focus enge ezalaka. Totikela Sila silence, focus tout totikela Sila. Mpo moto akozala na nerf solide ya makasi bongo te. Maîtrise de soi. Moto akokoma na maîtrise ya modèle wana. Peu importe situation. Oh, ma exister. Qu'est-ce qui va? Ya Bijou akei, natunika ya Bijou. Afinga asila soso ti. Jusqu'aujourd'hui. Jusqu'aujourd'hui. Baware bazangi mbongo. Eh, babakuki bazangi mbongo. Bo comprendre, ware bakuki, donc voilà quoi. Babakuki bazangi mbongo. Basala yango te pourquoi? Voilà. Ozo comprendre? Bien. Mais moi je pense so bakangisi ya Gola. C'est que koto mpe il faut babenda matoi. C'est que bati kosala émission mpona sila. Te, babenda bato, faut bakangisa mpe moko mpe eloko mpe kekeka piken piken. Yango natuni, c'est que batiki kofinga sila. Ozo comprendre? Voilà. Mpo bafinga mpena sila na nkombo ya sila, eza nkombo na ye mpenza. Yagola obima na ye kaka. Nanga bona question moko, nayebi te bakonzi oyo baotala biso to bamaître avocat to batongo ya parquet, so bazwa otala video oyo, je me demande une seule question: soki bakangi mutu na loi na mboka na biso, esengaki so bakangi, faut bavide, bapilme, baagent de l'ordre bafilme yo, tandis que soki mutu normal afilme agent de l'ordre, ezalaka infraction. Wana nde batindi bango. Et puis tokobelela papa Fati, toza na mboka ya état de droit. Non, écoute d'abord. Eloko yango ekóma nini? So bakangi mutu, il faut bafilme mutu. Eza baprincipe ya bato basalaka baplainte nde balobaka ke so bokangi, bofilme. To bango moko bato bayaka kokanga nde bakóma na système wana ke mpo totindela bakonzi ke dossier botindela biso ya accomplir, faut tofilme. C'est quoi ces choses? Totonka na makambo ya théâtre te, tokende yango même na makambo nyonso, même na makambo ya musique. Peut-être maman, on est dans ma musique ya théâtre, c'est peut-être humiliation, ba humilier, ba ridiculiser. Kasi oyo naoloba eza baprincipe ya bato bakendaka kosala baplainte nde bafutaka mbongo na ya kofilme ke soki bokangi, bofilme. C'est pour humilier. Si, je trouve ça C'est pour humilier ça, c'est quelqu'un. Anormal. Parce que Parce que kala ezalaka te. Ntango kala babanda kokanga bato, babanda kokanga bato, est ce que bato banda omona bavideo baofilme bato? Ezalaka te. Mais lelo ekomi pourquoi? Voilà. C'est pour humilier les gens. Or yo so mutu normal ofilme agent de l'ordre, ezalaka o infraction. Nga nafutela yango 80 dollars na commune ya Bandal, pardon, je me souviens. Mais lelo te, tobeyi Yagola obima. Est ce que soki okoza na conseil opesa Yagola, amodéré mpe bapropos na ye, bavérité, mpo babi bavérité ya Yagola eza mwa blessant? Pourquoi basali différence ya Yagola na Sara? Yagola oyo alobaka eza vérité selon Yagola, etouchaka bango, mais bango Sara mingi alobaka ezalaka lokuta oyo etouchaka Sila, mais Sila réalisaka te. Est ce que en tant que sœur na yo, kopesa mpe conseil olobaki peut-être abendaka koni to mpe? Conseil na opesa ye eza, okozala oza na vérité et puis toute vérité n'est pas bonne à dire. Moi, je dis souvent, quand naye kosala émission, je sais qu'il y a beaucoup de gens bazala bazala choqué. Choc wana eutaka na vérité mosusu oyo naye koloba. Voilà. Moi je dis souvent, omoni mutu na vie, balobaka toute vérité n'est pas bonne à dire. Ou soki omoni ke, ou soki omoni ke, yaka ba bakosa abi te, bakosa. Ah, tika biso tovanda, bakosa. Nde baloba toute vérité n'est pas bonne à dire. Bakosa. Yaka baza butu. Yaka bakosa, bakosa. Ou soit ezalaka na bato mosusu bazalaka gêné ya kobomba vérité. Moi je pense que yaka na vérité, mais yaka nango avec sagesse, yaka nango avec intelligence. Ocomprendre? Yaka na vérité, mais yaka nango na sagesse, yaka nango na intelligence. Ozomona? Bien. Et puis bakonzi wana, parce que moi je pense que ntongo bakendaka kotika plainte, bafutaka na mbongo bango. Moye baboya eza nango te, bana bango na problème te. Moye baboya eza te, mpo bafuti mbongo na bango ya plainte. Le problème eza kaka bavérifiaka ntongo bayela mpe bakangi motu, bavérifiaka mpe batali mpe. Il faut expliquer bango tokala bakan elaka boye na boye. Ezalaka boye. Bato wana bakangaka bango nde faut bayeba koexpliquer bakonzi yango bakangaka bango. Bokangi na bino nga bien, c'est bon, c'est bien bon. Mais de natalisa bino moi nde bokangi nga boye, lobi mpe bokekanga motu mosusu oyo aza na ka ya bato mosusu. Donc c'est-à-dire bino bozala na bino kaka mpona kolia mbongo, mpo nde bokangi nga. Toza na kati ya kango, eza boye. Omoi nde eza boye, nga nayaka na nga kofingela bato motu boye, moto yango mpe atindaka ne nga te. Bango mpe kuna bayebi, batindaka mpe te. Bango mpe bayaka kofinga, mais koto kuna mpe ntango bakoréagir, bino mpe boka, bino bato bokekanga bango. Ozo comprendre? Voilà. Donc voilà, aobima na ye. Mais koyoka bino ezoka nde bino ezofuta babi. Il paraît que Yagola déjà na makala, babi dossier eki likolo likolo, on dirait bamain noire mpe eza na kati ya dossier yango. Bato baza Bazanga te. Wana eza badossier atindika tiakali, eza badossier atindika tiaka, badossier olati posa même mpo distraire public, comprendre? Donc en tout obima kaka. Yana biano mpe déjà plainte epesami daa kuna par rapport à propos na ye. Donc kangisa, kangisa kaka. Mpe fa nakanisa mpe bato bafinga ye. Na motema okangisa na te. Mpo eloko ke bien, faut ke bongo 1 1, mpo eloko eyelesi batiebi mpo émission emati kuna, tosukisi, tosukisi, ezango mpe problème mpe te. Me kokanga, oui, c'est bien. Me kokanga motu mpe eza na eloko mpe te ke yo obete yango tolo. Kokangisa motu, kokangisa motu eza ka mbongo na oke ofutika. Bakangi motu, eza grand chose te. Bafinga na mamasomo kutu bakufa bape bape. Soki na binaki ebimisanaka mbongo to wana, maître arma na biso aza na totie plainte, balokoti bato, basasisi bato, sasanage. Kokangisa moto eza motema, eza motema, ocomprendre? Voilà. Napesi yo secret: okangisa moto eza motema yango. Soki motema na soki osila nango te. Aza numéro 1, numéro 1 mpenza. Donc voilà. Voilà, malgré tout, question suka déjà. Voilà, il y aura cette bonne peut-être le monde qui occasion le battre. Eloko na kobakisa, il faut tozalaka toujours sage, il faut kozalaka toujours sage. Eza na bato mosusu balingaka kaka balobelaka kaka bango, bakumisaka kaka bango, bafingelaka bato kaka mpona bango. Il faut kozala vraiment très sage na vie. Okosala choix, parce que choix baexigela yango motu te. Okosala choix, mais na choix na yo wana, salela yango avec intelligence, avec sagesse, yo moko mpe ozala protégé. Donc c'est un peu ça. Donc Yagola aobima na ye, bacourage ebele. Eza barisque ya métier. Biso ko toza na bakene pia na bomonaka bubububu pa baye bakangi. Donc eza risque ya métier. Donc ça va aller. Et puis merci beaucoup na bato tout bazosoutenir ye vraiment de cœur, de loin, de près, financièrement, moralement. Loboko na poche. En tout cas, merci, merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc na bato nyonso bazosoutenir bango, na bajournaliste ya poto, baese, bamida, en tout cas. Nanga lomona yo comprendre kaka ke olobi ata Josman ya Malika, c'est que focus na silence, totikela yango nde sila. Bozwa employé bamo esika esengeli te. Il faut qu'on se le dise, la vérité, à un moment donné bozwa employé bamo esi esika esengeli te. Ntango boloba focus, silence, moto aka focus, moto aka silence, oyo bakafali kata zobala popo. Boloba nyonso bokoloba, nga da bato epola lokola ya mbwa na lia da nini oyo, biloko ya Thomson ya kati. Donc quand tu es focus, quand tu es silence, aura intérêt ya kolanda mambo eleka na nini. Vous faites des choses apparemment comme si bato bwaka na bino baloba te. Toko bapropos kutu ya somo ke sila totonga, toko bapropos kutu ya somo tosala na sila boye, tosala na sila boye, mais c'est en aucun jour. Sila tonga na bato te. En aucun jour babenga sila hypocrisie, babenga sila. Toluka toyoka voice ya sila hypocrisie, tozwa te. Toluka tozwa voice ya sila azotonga entourage, tobe toyoka pa mura niveau bavoice ezalaka kuna ya bacommandement nde bakenda kotika bato. Un moment donné, faut arrêter. Bokasa te, bino baka basuper bambona bozala wana, c'est bien bon, mais botourna mpe malembe ya hémorroïde eza pembeni. Josman ya Malika, badédicace nango déjà sotoka bona. Merci beaucoup Nayo Dekaré Bachia. Merci beaucoup à Maman Dina Bill W2. W2 Maman Dina Bill depuis États-Unis, mère double na biso balobi comédie show avec Maman Dina Bill W2 depuis États-Unis d'Amérique et c'est pour bientôt. Donc voilà, merci beaucoup. Nabatutu, mes jumeaux paradis, bana Soukandiambe, je vous salue. Merci beaucoup. La ponctualité d'Alisson, mon vieux Gaylor Boulangongo, Boulangongo, yaba Gaylor, je te salue, mon vieux, depuis quelque part aussi. Rose Lukubika, Bibienne Lukubika, les jumelles paradis depuis quelque part, je vous salue. Des gros bisous à vous et merci beaucoup, Nabino Toubolina Marie. Malika Mania, maman ya Bajimo Paradis. Merci beaucoup à maman Eugénie Mongaï, belle et sans maquillage. Les poumons de maman Hélène Nito. Maman Hélène Nito, bokisi ngai deux fois Kinshasa, mais tout le monde c'est pas grave. Et merci beaucoup na batutu bolinga Malika Mania. Merci beaucoup partout dans le monde. Bo s'abonner na Malika Officiel TV, botala ba vidéo énormément et ça a du plaisir. Et que voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Prenez bien soin de vous. Abonnez-vous massivement, likez, partagez. Nous sommes de cœur avec toi, Yagola. Partout, nous sommes occasion à la vidéo. Tout ça, et longo. Mais peut-être au monde, on a maman par rapport à par rapport. Tout le monde, on a dans mosika. Tout ça, elongo. Merci à et pas merci à Mida, merci à Moura. Merci à Barési, merci à tout le monde. Au soutenir biso. Babi, vous avez listé. Et ça, on prend na oyo biso tosala, bon, tosala na tosala biloko moko ka réciprocité. Donc ya kobomba kutu eza te, sika eza te. Donc encore likolo mpe mort d'homme eza nango te, anormal kaka, normal mpenza. Focus silence, totikela osila désormais. Focus silence ya style ya bisalo. Au revoir. Au revoir. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Wana nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Kams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa. Donc awa ozala décité. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout, location ta voile eza na kati ya Brazzaville. Donc Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. Voilà.